c'est prince le ko lebi mukilité azana droit c'est assez oya komi mukolo ako kende partout akobunga te a majuscule na comment pona ko pesa vie na forme o ko katote na rabat soki mutu azu apesi yote ekominga ngambo oyo zo senga wana age kutu ya bandaki ko lukezaki na se ya mbulu oyo ko okomi voilà n'habite sur zoko et que ne va bien pas sikoyo oyo yo komi na age ko ba 24 Plananga très bien. Mais bah, âge de quelqu'un qui ni métier au boy. Comment na tongo mwana muke ya 6 ans maman yo kele mawate ne langa tinda ki na classe. Yo mukolo ba tiki au fin du 25 30 kangu maboko tongo ti pokwa o ebite na kosala nini. O tiki à venir na pause ça okenda mi-temps ça va se faire na arbitre. Maman boti yo kutu makasi na nzoto elembi. Aongo kende ko koma na ménopause ya vie. Liku âge ya kolemba na âge ya konune bandi ko sa kosangana. Mbangu ya kokima mbangu atikwa kokoka te po mikolo bandi kolemba mais azotika te kokende ko buma nzoto koteka fufu makala pétrole po bini bosani bolia parce que yo mutu acheyo okomi na âge penda libando ko tia zeni libando ko sama kamunyos mais pona ko bimisa nzoto luka mbongo ko pesa au réseau soki mama azaki yo continuer vie rien ngana kenda ko somba mikate na telema boy mama mikate na soma mikate à 200 tela boy 4 na mabere ko ya moto Naturi maman na pourquoi sali boy on dirait même si marchandise au BBC yokai tan on a longolaki na moto ko ezake bene msusu e ko yokanga bongo tikika boy e comme la question yokai oya mabene ke nango wapi ngana bien zamba pambola kana ba façon différent on a moins na sesa ka chando maman Nazwa 1, 2, 3, 4. Na tombola, mama terminé. Ngana kina sombe ya 200 balles. Na moni 4 mabele ya ofete. Na boya. Na lokoti yo bataki sasa ba mabe ba pesa ka puya malunga te. Mikate ko ini na mai na mabele ka bango. Ko i place mabe. Kongo soko lingo bonga kanga matoi. Bala za lokola lukumu. Mobala za lokola mutu. Mutu ndenga za wana na kati ya ndoto zoka tous les rôles. Au moins, on a mafuta ko pakola so etikali mukeba pakola kana elongi batika makolo pamba. Pourquoi pesi privilège ne longi? Po elongi nda sala ke to koma. Nzoto ata na pangusi na pakolite na bombi ne maboko yeba ndengeni. Mais elongi mutu to atala ko pesa mbote. Tant moninga seke na ye, il faut tshaka elongi ne sengo. Conseil gratuit na vie, na zote ya tout le monde na mobile. 20 tili kolo. Attends ça la coupe mon boy, tshaka vie lokwa mitambo. Longola orgueil pour le fond de même ramuto na buzo ba pene chèque komi kitande pesa ma pamboli eya ngando moninga na kende ba kope mo ndaka ba bokilo awa ngana zo mema conteneur awa basaki to kitsa gena ngana ni pona mbongo na zoka yango o shenenga to kolia ni so mona niti ngata ma bokilo moninga mafu mona bina lia mabe tango yako zoka tikete nani o moninga na carton moto lingo ganga so ko ganga si bomali ba boke na tika na kutu libre. Force de France, de vécu. Fighter. Oh, big right hand. One punch. Force de France, de vécu. Bonjour, bonsoir, ça dépend d'ailleurs, vous êtes bien pour la vie, toujours la chambre indicative, chez Membre One, chambre de numéro 1, où s'appelle la cabine de soutien information, c'est par TV Live, 4G News TV, par le biais ceux qui ont s'abonné, opposent à la décité, et déjà au s'abonner, merci, au s'abonner massivement toujours, l'émission est venue au Bolinga, au préféré parole de vérité avec la femme qui change, la figure du menteur Kassingoma. Aujourd'hui, je suis avec Pasteur Johnny T. Apete, de Ebikarane de Zara, des cités de la Bozamate, Bisso, côté de la consolation, et pas il y a Pasteur John Naende, Toko Bentane, ma se peut te redécortiquer, te redécortiquer conseil, na kosenga, na Oyo, Azana, derrière la caméra jusqu'à Kabongo, Aniel, au fond, Libiso plateau, aux Ibiso, invité na Bisso, Yamogolo, moi le lot. Avant tout, tu as invité na Bisso, ticket, tu n'as sa merci, na Yemoko, femme forte, on a bien la femme sans dropinom, Zizel Moussa, depuis Luanda, Bambo, Tebiskin, Mio, jusqu'à Kabongo, Aniel, c'est parti. Force de France, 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 de France,
Pasteur Mbote. Mbote Mukasi. Bonne santé. Très bien, on a dit bon. Ok, mes condoléances. Merci. Merci beaucoup. Pasteur David qui passe à terre, Abisso fidèle cher, en tournant ta passe à terre, madame malgré Aza éprouvé à perdre des petits frères, mais Azoté Abisso toujours. Tu éviter alors, Nini, au pasteur Abonisi, Libisso, Maté à Nini, au pasteur Abonisi, à terre, fidèle cher, en tournant, tu es tenu sur un tour. Namasolo, ya Mokolo, moi le pasteur. Tosengi yo ofungela biso na nous mateya te biso comme il faut les gars. Et bon, bino bien au moni qui ndenge zalaka côté ya eza lokola révision entretien ya kolukelo ko beba te ba bongisa po ke nzila ma malade. Lelo tote yawa na tsoto ke na zai pouvoir na kufeli leki na propre auti ko kufa. Simple accident mo mais so botali za anormal. Est-ce que y moko a provoqué qui m'a fumé le porte? Est-ce que na côté on parle qui moi sinaï famille moi si le coup la frère moi c'est du dessous to ba cela qui c'est le mot qui n'est comme dans le balai les gars est-ce que ça bon tous les vieux à leçon bibembe tout moins na cimetière ba kufa po ba sa bibembe catégorie ya moko na moko ndenga yela mususu za ki l'air na été tellement ko boya ko yoka to ba tu ba dribbler ye to ndemima ki ba ke tant que tu na vie nzambe nde kolo mukili bato mona amaseki OK koya mukili ezaka ngana yote kolo mukili nde sengone sala kingana bimana koma mutu na s'exprimer ti de okoki ko sepela mana kolo mukili mena kati yemo kwa baye yo sans rendre compte na mutu pourquoi na kolo kaboy c'est kolo mukili pesa piste koya mukili comment na ezoba te pa fungolo misu na makambo senga kito moni comme privilège tant que cela comme communion ça a toujours une conscience injuste comme qui ça au prier te nzambe de base lelo na remarquer na ba quartier na ba famille wapi ko lele ba tunyo seza ko zanga boko selika nzambe na enfantement misala mo donc on a zoloba est-ce que ozana contrôle ya kuluka boyeba pourquoi na tikela d'abord piaka OK ilo kona les animaux amen pas piaka ya makasi kozana mwana muke oba memaki ba kati prince le ko lebi mukilité azana droit c'est assez oya komi mukolo ako kende partout akobunga te amajiski na oluka comment pona ko pesa vie na forme o ko katote la rabat ce qui mutazu ya pesa yote ekominga ngambo oyo zo senga wana age kutu ya bandaki ko lukeza kina se ya mbulo oyo ko okomi voilà n'habite sur ko et que ne va bien pas siko oyo yo komi na age ko ba 24 Nanga très bien. Mais bah âge avec quelqu'un ni métier au boy. Comment na tongo mwana muke ya 6 ans maman yo kele mawote ne langa tinda ki na classe yo mukolo batiki au fond du 25 30 kangu maboko tongo ti pokwa ko ebite na kusala nini o tiki à venir na pause ça okenda mi-temps ça va se faire na vitre. Maman boti yo kutu makasi na nzoto elembi aungo kende ko koma na menopause ya vie iku âge ya kolemba na âge ya konune bandi ko sa kosangana mbangu ya kokima mbangu atikona kokoka te po miko ebandi kolemba mais azotika te kokende kobuma nzoto koteka fufu makala pétrole po bino bosani bolia parce que yo muto acheyo okomi na âge penda libando ko tia zemi libando ko sama kamunyos mais pona ko bimisa nzoto eluka mbongo ko pesa au réseau ce qui maman azaki yo continuer vie rien tala ko ezo vanda est-ce que makamba boy eza gouvernement te gouvernement bima mabe ceux qui ok ko luka misala même ceux qui ba compagnie kangama wala za faute na oto kinda ubominzo to kinda luka me pays de ezaki si misala voilà mais ngai pona ko lukila nganga moko eza pays te na beti calcul akangeli pays kanda po ezofunga misala te to sala mais ceux qui na likina ba bar na mona kasha kushiba kiti batu batonda kotondo batu batonda kati ba langwa ba paya bana mboka pas soki bana mboka Kongo ezangi misala bango bazozwela wapi lelo bomingande na pesa misu na côté moko so na fungola ngo munene na komona kili pepe ekobima voilà berera Congo na bité et fanda pas développer kota yango moni na zo do ba to linga nzambe metoyeba kitoyela wapi voilà toyela mukili poko malobi fo kolia pona kolia fo lu oluka ko lukeza na méthode nini o batu bayebaka te na pesa piste na lelo pesa piste pasta piste numéro 1
catégorie à ozali lukela yo na ndengo sa soko tanga bande obeta copie na côté classe ne suka beti voilà soko moni pe côté beti de simbité moni ke o luke mona te kotika la bonne na makambo etale etidi po tambo partout aux 8 zonga na côté ba foyu ba kendaka voilà o luka lipa police na nzoto epona ka foyu intellectualité voilà ba kaliki to beta wana soko sana mkindo ko tokisa français na anglo bi maloria mais na kati ya cimetière so beaucoup fi batuna anglais te lingala thématique ekoli mututu ndenge moko voilà pas siko zong sa idée ke na zonga na mutu na so ba classe na tape pembe na la no ba ninga po bazo to sanfa bazo mela kongo pasi bazo so la wapi dele ke ni ba yangwana soka fanda mon émission à critiquer attendez loko yo à critiquer yo tiende to na mi-temps nzala pese la rateke loko la otanga loko zo sa tena zelo nguru kubonga boto na mosedi bo ozangi na tongo nzala na 12 éviter ça zo comprendre ekota pas si ko tanto ko ma pokwa nzoto na moko elembi ko seli yo bamfute yo oya liete ti pokwa nzoto elembaka bando ki bako bima bamfute nga soko tonda ki fufu na 12 de la pokwa ngolela ezate problème na biso yo na oloba na facilité ngai na kotika kotia mutu jamais mfute na kotia mutu ke yo moko bimisela yo epesa o lipa pesa na ekenge ya kobatela soko yebi ko linga 10 000 francs te ko komaka na 100 000 te aba no conseil c'est ekota yo ka biso ba congolais soki pas yo occasion côté moko mutu ko pesa fufu atonde kominga ngambo limabe ekota bien pasteur landanga bien non landa soki po ketala yaya lobino kilo na mbongo te ekomika likambo o akabaka te ange nae na famille asa nango baza ebele moi tiki apesi yo na fufu elatiki ezwa me keba lukela oyo okozala yanga libela te mpo naza mpe na venir bana nga fo esimba naoloba no polele soko bandi kokóma na kalikiliki te na kotikala kotia moninga ngambo ya libela te mpe mpasa na venir na ye nde omoi na mayela kobongi bandi mayela kobongi bandaka na ntango bandi kokata 2000 fois 1000 fois pasi soko olali na 3000 francs tika buzobe ya kosala makambo ezanga ntina bande bakaliki na malembe te 3000 oyo nakobebisongo na maseki te nakobanda osala ekolo nde ndenge nini na pesa ke kila mukolo na ke mutroko la ngaso na lai na 2000 francs le besa dimanche donc me mapongiti 12h na bo matura tongo pombo bi munene comment la na 2000 ozora muka 6h 6h ti 12h 2000 obima ko la 200 francs midi ko bima mulai yo mbongo to ko koma misu pa pali éviter ça va se comprendre fanda pasteur da sala na 2000 francs na bupongi mama na zo peso coaching ya ko umela na Congo yo leka ko kataka mfuteme kanga yo bandika ba batela mine kenge yo bimiso zoba éviter ça va se comprendre fanda pasteur comment on a ba frenenga na frene ko bi technique te o tamboli mutakabeli yote o bimi na 4000 o lamuki na tongo so mama fifa selo omelette omelette yemoko omelette nanu sali pesa parce que ba 3000 et quelques peut-être ça se comprend le fond de recherche omelette o type na maladie docteur apesi bikila tozolela nini kilialia yango kande makam peut-être ça se comprend fanda pasteur tala ngazo te original nga na période toza jamais na kosomba linzanza miliki eza défendu pour ni pasteur Congo eza na manka na kosomba miliki nini na vanda penda na tala miliki nga moko penda kwa muta otale bali otina no penda zaka nini ozalaka talo na likambu nini pembe apamba bachena ti ozana ni affection ni nguba na kati ni mwamba otina no penda zaka nini miliki non ese madame so linga bakamwa miliki uzo créer danger di baleku ekufa yelanga sangwa bikolo yelanga sangwa masangu yelanga masango ya mwamba yelanga masangwa nguba masa lingi famille yeyo na pasteur tala seki on na seki na ye biso tala fanda pasteur na lo bando polele mutrokola ngai na opeso conseil 2022 na Congo zale kenge tozo wela sous qualité te comme une quantité voilà on a remarqué kene kata lusambo mututu kaka aluka subo mengote nzambe nanga sala ka journal le na tonda nde na tonda ka mekedi pa ya apolo
le quoi n'a pas y a pour le mérite bien au lieu 12 heures bien pour qu'on lali bien donc comme si nzambe tika libela au tika la na vie libela za structure ya yo moko ndenge ko pesa ozo zo forme na lo ba no clair ngai no moninga nzambe bi pourquoi l'exenga na ba université à coudir qu'on a timbela tous les schémas ngai na okendo tala mutu tina mbinza na zakana matete na lié na koteka dignité te pona samba tira ko beta lisolo bacho la ata na makolo na komi pembe na ndako il faut na tele mana mutu keki ekita na mi poupée na monoko kwa ventilateur le binaka on comprend on a zong sana no kimia voilà pasteur ata na zangi taratara na zo bongisa kama matamu ndiro masa zo cha fond de teint kosi mamuto kia ya nzelelo elomba tangu na kokota na moni bango na kobanda ko gango ndiro mutu bakitie na taxi mako koboza kama beka ngana yaka akiti na taxi kwe gangelo ya mutazama malam bomba di dignité na te so comprendre vanda passe c'est tant na kota ba kibo mando ye soko koti na lokumu bako yambona na lokumu voilà soko koti na ko pala ka mutoki lokwa mutakwe ki na bis bako pesa ebonga na kosi te passe au cas où on va passer au main, il va que Jacob va te que na pompi charger na potambuli pe makolo et il y a une électrique qui est boye on y a bisa yo vitala na yo kanga o za technique de guerre tango komona batie moi mais fufuna moto bando simba bana ya contrôler bango makolo pour fufune et mata tu vas vite technique pour vivre terre yo zana nzalo ke tala bato sa fier même à moi, ça n'a pas de télé, on a foufoune, ndengeni, trahison totale. Tala. C'est aux yeux kanga, na zé c'est ba document. Na olo makambo eza série, ba congolais, ba zangi mapambo lipo baza bazoba. Ba lingi minene leur ignos. Or nga il faut tala, nga na za challenger. Nga na zo zongela pe na mais la poto ya mwana 3 mois, faut tinanga te nzala. Oh. Na lubango pe na machaka te na tubeli pe na samateya na ketela mwana ser rotela ngane longike na ina nzala yeka ka ozo potopoto menisela nga mwana natali potopoto natali mwana natali modèle photo solo potopoto na phosphantine bande vert na kosi ko tuna nanu mulambi eza ninyo yokai eza potopoto bandi vert yokanga po mona teke na kuchanguka na linga ka solo yo te o sexy ngata pastor tu as un gars sur la potopoto te na lobi pa chaka teke te sini eza ngate ya da boso nango na linga ka te parce que tant na zulu tuna toki permet tout na pesi moi on faut pour faut cha moi deuxième tout ce qui maman na koti ngana dundi 3 minutes c'est maman na bimi na deuxième moko mingi mayo ba chaka na biberon mais c'est mingi mayo na mwana beba to timba ke maite donga le boko wana ngo komi maele uti wapi na te ça comprendre loka maman ne peut pas bima tali c'est des okita on écoute pas pasta on est okita ngana zo cheka mwana moko ngana zo dunda 4 c'est maman na bimi c'est na zo kosoka na ngeme sur moi c'est maman bariki ngamo na dundi yoka sikoyo mama nataka bima talisa et pas na jolia pas moni pote pete ezokita yoka penga na kana loboka malamu pona bana zoka na zodunda du tona moni kelingesi la mona ko réclamer batimbela tenga na sali classement kwa équipe c'est quelqu'un ndamu na zimu sa bisko na toki pote na zocha mwana sama tamo ndirale a refoulé tala nyonso na difficulté na foti na ngate foti ya difficulté yango makambo pasa yango moni Congo fo zalama mayele na ke en tout cas na beto ba piste clé ngana kenda ko somba mikate na telema boy mama mikate na somba mikate à 200 tela boy 4 na mabere ko ya moto na tuni mama na pourquoi sali boy ndro bebsi marchandise o bebisi yokai tan ona longolaki na moto ko ezake bene msusu e ko yokanga bongo tikika boye comme la question yokai oya mabene ke nango wapi ngana bien zamba pambola kana ba façon différent ona mwana sesa ka mcha chando mama
nazwa 1 2 3 4 natombola mamata mine ngana kina sombe ya 200 mibale na moni 4 mabele ya ofele na boya na lokoti yo bataki sasa ba mabe ba pesa ka puya malunga te mikate ko ini na mai na mabele ko bango ko i place mabe kongo soko lingo bonga kanga matoi tika na kenda nango pembe na telema yoka mama okosomba te kanga zelanga na oya nasina mwani hapo na pupola nga moko kwa kwado pua na damatu mana soma simikate ezate oh mama 4 na meli mai desa na bitin na lukelongo sanfa ekosomba sukali deso na sombi lipa na kekop male metala Congo challenger ye nzamba tala kiteke pona sambelaka tote atali nde nzoto apesanga na conjoncture pasi na memi yango ne kenge muto kopesa ta chance yeyo yoka ba jeune garçon sasa soka zapiaka abeta masolo kola bingiye azoka $20 même kolia na aboyi na ba jeune garçon mi bozana ndako pesa ta mi fa basombe kolo na nango te mazana $20 na poche pona ko benga bato basunga kaete bakendo komela champion polo kumu na etikala place bazaka na batu oyo bazaka na pasi na nzala rien na ozima no clair poko tata malewa aboyi malewa akoni olukumu na bar nzamba sota azaki piaka tamboli makolo alebi 100 francs na kabele pe kope moka beti même kope ngana sala kezanga te mawanza mende pesa nga po ebele balekinga na makasi baozwa 100 francs te mais nzamba pambolo zwi $20 orol bata tena ko tata malewa tona pesa mbongo balambisa rien bajenge sasa umana komika pesa nga kabri soka le moko atiki olatie kwanga poni kota suka atiki opo na ngeko ekokime pona komela 5 bouteilles champion sko muta boy ozo senga obonga nzoto ba pesa yo olingaka ngote okobongela nini na bité so na lubima ana lubibu na meminga ngambo OK bien na bité so comprendre ekota yango na bisi yo vérité ya vie ba dia bino clair. Vous comprenez très bien? Vérité à bino bati à bino malam. Yango moni 2022 yo kanga très bien. 2022 photo ça là nini? Merci. 2022 ça calcul simple. Comme ma distraction tena makambo tali à venir. N'habitez sans comprendre. À venir n'est toujours que nango awa yo kanga bien. Mais ma fille la camion aux ana posé que na voyage à Mwanda autant la carte pour ya sika contrôler non essence est-ce que carburant au baché comme ça camion Mwanda pour tu na pas na parking ndenge visa so vous comprenez nga moko kolonga na kotika ko pesa nga jamais faute e bébé bonga na kozana ngati mukola su ya suka sikoyo po yeba ke vie ezana ba qualité na mabela ba tususu okoki kozala zoba age pousa imena mboko za no bébé ya 8 ans. Toi, il y a 8 mois. Dans mon bazar. Oui, je te dis avec moi. À quoi on a âge, mais dans bon côté. Dans mon moi, c'est dans mon bal. So ka sana bambonga mike asolo na moi si mala. So moi bali ko makaba $200 abando manke ma respect. So ka peska mbonga wenza pesi bo masa tuna ko kep. Ah boni kana kana paite. Badege bandi. Na to so comprendre. Et là que c'est que à venir à moi c'est mo sa moni bisoko bongi. Je te dis avec amour. Yango moni ko bonga eza structure moko eza hiérarchique. Donc balobaka ke moi si asala kana mobalité, mais naloba moi c'est pour ça mobile ya matagrade. Pourquoi moi c'est ça coaching moko ya secret. Soko pese matoi na kimia bomuni fi malam. Voilà. Ni bala ki sasa te. Ya solo pas. Na loba no vérité. Soko zi mobile so gangela comme le quoi chauffeur na volant Italio. Ya solo. Na loba no polele. Mobali abali yote boza ya katofan komi na mwana moko mibale obetele masolo banyomoke na leki na bana banyongo simi misi 4000 mobala tomboki o mobala solo na ba 4000 francs no bali ko ganga bongo komi ba $50 to kosuka wapi obala penga to za legali te ibala kisasa ye moko pa kenda na ba kuche bela beta masolo baninga champion et fanda pas solo ba bien OK bien pour contrôler classe ya bana na Minerva Kaka. Pour nous connaître masolo ba terminer na ba camarade kutana na bango pressé voilà ibala mavwanga ba lingi ba dole je te dis abetela moi si jamais lisolo malunga ba doléance na ba doléance si kotina libalo to kubanda to umili na tina nango nini ndio mani mabala mingi zo kende mi temps on keba na opeso conseil et pasteur ba kabala ke mita sundeni mabala ke mita ndeni olingani ozimo se tena ndako or
kobomba libala ezaka ba million te nde mabala jipe kamwana te kobomba libala eza vérité ya bolingo lingi tambola nango na esengo ezaka na susi ya bana otiki na ndako koleka yo moko moluki mbongo mobali ya malonga aza moluki mbongo me avant mbongo bana na programme fo mwasi aza na bana bazwa programme tokosala nini il faut yo uti kopo ye na 100 000 francs aussi olati mwasi après nde so mwasi ke nanga likambo fo na sala tala bona bo fo pesa nga 10 dollars mwasi alobi te ko so 10 dollars te so 5 ko etikeli to sa programme nda ya ndako moni frère libala yango ke bana mobala uti kopo 800 okosona mu 50 na so ba ke mwasi avina nga so 50 ozo bongo mema wapi libala kufatiri on a bano église te nga na ko toya mfutema te na ti vérité ya secret ko koma vie même pas batei bino mabe muta osama kam na kana ibozo ko sela molimo eza mfutema eza ne ba freiner izo ko kibazo sepela bakanga nga bandoki makoto na langwaka fo mibali na bana makamanoki frère raison ko vivre tala na opé ce conseil okoki ko kende église te nzamba sali ya minya na partir de boboto ka ya bandamu na souci ya batu nzamba pesa obango souci ya ndeko tala ka famille na fo bakola souci ya bana kata mbaya ko pesika biscuit ya 200 francs tant bali yango ne sengo papa petinga biscuit ezotini ka mapambo lilo bikende sani zwa ke bana mobala mela ka cigarette ni makambo ebele papa pesa bana dese saka pa pasi bana na yo moko yina bonga bapa ekozala ndengeni meteli bana obota nana devant wana ka kozana alikenda nana bafomi bana na ndo kolele o 2022 to lepet fo yo kanga na oteyo mfutema te na oteyo réalité olingi o réussir tshelo ngina moi sa ekonzo okoma tate même ndako po bana ba minene lamba na technique le mwana ba bwa minene ngana ba le mikila le loronyo bon ba sa mbonga malumba folo ba biloke bende ka pe fufu esi la po bana ba kola bien ma tembele le ka pondu pende ama sekite ndeleka jusqu'au mbolongo moko kalinga mon affection tamo mungu apose mona kati donc esi mwa yo yebi pour mona soka critique mukia yo ki so benda fufuma mbam soko lambi musuni pona ka mingi misisa ko etunga na munoko elekisa ba fufu ebele na ibse ngana lamba ngamo lambia ngana mona musisa ngombo tena munoko be premier liquide abeti fufu o kama musisa moko abendi 7 boules ya quelqu'un na munoko ko entraîneur bazuka wapi fufu ya retourna kalo kwa wapi machine tonika ozo kama mutu bachele demisuni mais 8 boules bali tous les 7 boules vides mais misine zano mibi banda musine musise ko taki na munoko zo bundisa ba foyeba na ebise na ote otala na ote yo logique ya Congo ya solo soko yo kinga otambola les européens ça fino fotité suki sa limite na ndelo bachela yo esengo nyoso eza esengo onginda na $100,000 nanginda na $100 eza esengo mutu mtajela kanda kuselo kalita mbongo azui ko ngata na netoko kimia na yeza netoko na ndako bonga okumana kibata chip balekinga te po okuta mwasi na ngana bana matama mais soko telinda ko elito itoko vie ozolenga nani olingina na bongisela oyo na kamwe comment ça na susi ke engeko simba te yo zana mukilo kufito so pesa fino de fête non koko kuta ko kisiba no na 5 azobo ya liwa mageto azosumbia na bilamba ya solo ko yoka na ndaku koko akufa po apusa ni tozo yoka moko na prière nzambe na ngai batelanga pa kisanga mikolo ko baba tselo mikolo yo so lembi o mona biloko tuto na vie je te dis avec amour na teka na maseki makamisa ka série nzambe asala tout problème na ngana yonde toyeba nini tozofuka pona koma na niveau ya sengoneti baninga na privé nga nini pona récupérer nga lobby nini on ko sala lelo bomba nga po lobby tango na ko récupérer na so kimia ko sala $14 musique sur le spectacle ba tondo betelo maboko po ba monimbo bongo nzoka ebele po bomba ezate oko remarquer siko à la longue oko tika na défaut wana lokolo mikangina makama minene poli andunda na misa bato koka so ni po mesana misu na misuni nzoka pe bonga madonga ezate vous comprenez na na binote esengonio kende wenze na mboka muke okota na banzela misina mine ya mine ko bele estomac pa ko bomba libana na retour ko ba manda iba koti munongo associé ke ko tukola oyo pikola ndunda ndenge seri mo na lesa moi sina bali busaki manga likolo makambo moi je travaille makambo pastor maman apesi mbonga we doki tika
Elie limoko zo commander moi o komela moi si wenze na papier lokwa kubunga. Oh. Kende boy kokota boy te baluka boy. So achete menga moko champion. Ngano kene ka wenza loser. Oh. Wenza loser. Wenza loser. Mombele. Eh. Na lobito salela po za faux chemin. Una ngala ke ngaso na mbomu ke na ke somba fufu bikolote. Na no ba camion fufu utaka bandu ndiso ba kiti ba fufu nyos. Ba bikedio etika na camion tango ba recevoir ba komba ngwe sangana ba mama masangu lokola avantage. Po soko sombi yango tango ke no nix ya balmo ke balana na masangu. Mo somba sufu masangu ezate dans l'avantage. So zo tafu na ngonde kenge pesa na mama mabele yango na mane l'aisance. Ngana somba mbisa ukaka na libongo. Pombisa ukaka na zando za cher mupiko boye 3000. Ngana kene wenze na 2500. Funa somba fufu na masangu na makala na 1500 wana. Mena zana susia mbisa ukauka. Eske na somba ndeni. Na kene somba oba mito mbisi bakomba na balinière. Esangana ba puisela makaya pe kana ba jite. Matombo lango kwa ngongeza mupiko 300. Soko tomboli yango mama na matembera 300 so tena moto car lupangu mobimba batutu ba kolandela na sana. Ba elambela sike uti What? So eke boye solo kwa mbisa ukauka. So ezangi boye solo nzongo. Ezo nga besola makaya. Yo batutu mako ko pendani nini? So za maele toko bimazo zoba. Yo baka ezaya ba paya mako kabisa ezate. So ko teri bango bakemeka ba wolodi. Ezane mabebo no kumunesi esili. Yo ne se madame ezana biloko mususu ko lambi. Tika babanga na solo ko kabate. Bayi na biso metetre na lokumu. Ke to kaba to sa to sambwa. Foyeba. Elambini. N'habite ça ça. Et fanda. Maté moko compliqué hein. Makasi. Donc moi si nanga yebi ngata ne bapa ya 10. Ce que tant mité boli a boli ate. Ata boki solo. Yoko defiamé. Oyebi. Quoi lui passe ça? Ngana ne bapa ya 4 ba koti ba ki pena solo biloko so bima na porte. Yoko ba masa. Tomato dama. Nana lia. Technique na pesa moi si avana ya. Laisse madame so kangi kuro tetali. So manga na kwanzi mutu. Ce qui fait bien qu'est-il bimisa me bomba musulimo na bu soma na nisi makolo boy 1 2 c'est que na tambola ki mingi ko yani loko te tika bazungu Boso kwa na nyoso signe message. si so kwa na so abeta de maboko so kwa likamuke vraiment oui maboko ezali kamba ale maboko na église alléluia maboko za bonheur maboko za ngindi maboko za to chabie ko te bika blokana so beka tona maninga to fanya check up vraiment journal madame si anda beti maboko be se fait le ça mala mais ça mala na kwanzi mutu se fait comme ça tout est so mabuli mo na musuni bomba so mana check ma connaisser 1 2 c'est que to tamboli mingi ko yane le côté ata batunika c'est qui wenze ten bongo solo ya ba voisin so kota na ba croissant yoko ta ba croissant na ça total comme fait taper na plafond pour soleil déranger biso mi nous on est ensemble faut y ba qualité ko boya ko kabate mais ça les kenga ko koma lobby RDC eloko bomi bino nazo zongila bolingi église sans koluka Zamba sala kana ba goigoité je te dis avec amour zala na métier ba kolukelo ba peso valeur ntambe nanga bino basi bwana avantage bo salama 90% bo soka visa boluka ya solo oh maman na lobby je te dis avec amour moi si azana facilité na vie ya somo eza grâce ngana ko banda kit moi si azati na sombi TV moi si azati na ko banda ko foutre bato zoma na ko ba camarade mettons non mona ka moi si na tioli toy bango pe amoni ko so linga moi si lelo et le kika 2 semaines ba bando commander ndako ndire ya na kosi bobi mangana ko yoranga pe boyo ka mama ndenga lobi to bimaka moi sako yo ba masa mais tant to bande ko somba biloko tout moi ça zala kite yenda ko mi propriété privée moi privé à moi si o ene lo côté mais mbongo na comme occupation ya yo pona biso yo mobali il faut zala tout on va chaque fois yo kanga ko ya mobali za signe leadership chelo ngina moyi mobali za lokola lukumu mobali za lokola mutu ndenga azaona na kati ya ndoto azoka tous les rôles au moins na kati mafuta ko pakola so etikali mukeba pakola kana donc batika makolo pam pourquoi petit privilège ne l'autre ko elongi nda sala ke to koma nzoto ata na pangusi na pakolite na bombi ne lamba boyeba ndengeni mais elongi mutu to atala ko pesa mbote tant moninga seke na ye il faut tcheke elongi ne sengo conseil gratuit na vie nazote ya tous les mois na mobile 20 tili kolo
attends ça la coupe moko boy tiaka vile kwa mitambo longola orgueil le fond de même ramuto na buzo ba peine chèque komi kitsa nde pesa mapamboli eya ngande omoninga na kende ba coupe moko ndaka ba bokilo awa ngana zo mema conteneur awa basaki to kitsa et je n'ai rien pour bon on a sorti yango o jenenga to kolia ni so monanité ngata mabokilo moninga mafu mwana bina lia mabe tango yako soka ticket nani o moninga na carton moto ningo ganga so ko ganga si bomali bala ko kenati kana kutu libre sakana ngai do sana kisaso ngam na kenda ka fête na veste na ote pour ba station vivre na poche na ila bana loso esanga na manyo bana ngana sona ke fête na zongi ba fungola ka sache ba loso na lokwa diamant so panza loso amoni mwa makemba na kati ita ikemba ya yo papa te chukwanga ya yo tuka lunda azo za diamant na libulu bana ka bosa kanango c'est ça tala yeba vie zoba zate ilo zo boma biso to mi pesi minene to lingi lo fundo muto abitina na eta ila un jour to kufa tout est vanité ko pesa mutu faute te so bela to ça normal ce que simbité yo moko kono yo saleli yo mabe na ba no clair e ko ta pasta nga maninga na ba no clair nga na même pas na biso mutu azaka na métier na puyaka ye goy asala ka rien pendant nga ça na parté je te dis avec amour et fanda pasta maman nzela métier ezaka na pasi koluka vie eza boye na banda na kowolola manga na kenda bo na zonga na simbi mutu na bina suki na kenda ba 3 jours na simba mutu na bina bel estomac ya moninga na kenda banzela mai nga na kenda ba voyage ba Congo ndo moninga na kenda bi mema challenger o ka challenger nzamba talité oza bagarre tika nzele fungwa Dieu est bon yo ko tsana nzela to la paix tant na bana ba wolola ngati avant comme tia nanga azaka ndi boye mona meba lelo nzamba saliti changement na to la paix lelo bamboka ba pai na mboka ba ozongi pe bazokam ya na vie consacré na musala na mama nanga okozwa leo ele ba ko chola baza ba ko ina baza kanga motema tala liboso au moins on commence un objectif so on doit réussir na vie kanga mato ikoma baba to kwa kibombi sima mukongo akotourna tala kwa yo kite so za biyoka yoka okoswana kolemba mona kwa batelo mingi natika ngaite ya on va chaque fois comme ça matin nanga lokola aveugle et lokola oui aveugle na to bisoni aveugle tatikali mutakala lokola moni bino takoka soni côté tout na tambola kwa aveugle ba pesa copie na sali ba pesa ngana sala ba copie mususu na victoire donc il te va ça en pleine victoire na Saint-Joseph ba tu bozo ba réabisi ngapi na saki na mutu na masa na ngajanja to bana ka ba challenger masa ngo lelo so otali on limate ako asoma mituka vieux fungoma moni ba tu ba lula classe malongani to sala nayi classe raté mais Dieu est bon chaque fou et fungwami pona mbamba na vie persévérer c'est là ko bonga luka c'est là ko bonga persévérance c'est là ko bonga bomba mbongo moko te balobaka na wenzeke oyo intellectuel ba ya mangonoki ya bobolo lesonga na ntongo si sima mbongo to eza mbongo okoko futa na place na bato batanga yo voyi mais soko zoka mbongo bokobenga na bandeko ate ya yoko neto sona lobani e fanda pasta o tia vina masekiani ngata na biko koma kombo na ngata me kotanga mbongo na yebe ko mena ngata sans fête ngana ko yeba ko koma kombo na ngata me kotanga mbongo na sans fête na ko yeba ke bungi ndai naza soba na classe mais na mbongo naza maeli ba patanga na classe baza ba maeli plus bazo appeler vite mama bébé ba si sa classe ba no ba français na anglais ba sala te ako finga ka ko nini na TV so ba mun teleki na TV ko ngana tanga ki ko le kaye asana bakashi ni ngana sana G1 G4 G8 yo G4 G8 ça nango nini comme ni Congo sa solution pour na biso la challenger to boya ferie na mvula ataka tembe comme on va dans ce monde très bon arabe c'est ta challenger ko bomba bango atelema na biso kwa muyibi te so de CCT ya zipondo mamana achena muntu akena ngo côté mutu ko makate tamo kite ko mona kwa pamba tamo pesa ye merci 1000 francs na poche so ba zo ni ba commune ya ka mimi 5 peu mi plutôt 10 000 francs journée sani et mon ami yo prêtre na ma commune ba français anglais kopo zute au fan yake hivi kitaka na pokwa aye kotala ke la matu kona salité te tala kaninya mimi na poche mo bala malonga
tala na sachet otali papa ne katani soka na sachet mbala solo ye bataka te moni fi na wala na façon nyonso tala lebi modèle na te ya te batu bazo mema maseki bakiko kotsa nzala na bango na prière to prier na sali des semaines anga na kokufa 6 mois ngoyo nzambe nango tikinga atikyo nani yoko mutu mususu soka tamboli partout bunga kate mepona koluka vie soka kena prière nzambe la tsanga direction ina nginda nzamba komi beba chana makolo berson so biberon koya nona mukile komi ngambo isimbi atako na kate mutu evimbaka sakana vie nzabi ya loka budulu nukomi mboka te na te conseil ekota pasteur Fanda oui bien avant ninga moko na tali menga au juste tina mukilini tina mukile saka luka et précieux ça mon ndengo musa vie boya ka mutute na kokufa locataire mais na tiki bana kimia bazaki papa solo azalaki awa na mona mwasi oyo alela mobala pia quelle famille que toi il fallait que tu se pele pour bolola ku mais le bité na ko mobala boye wapi abongaka na ete mais na kimia mukaza iko zo ndo na clair les hommes mobali ta sombelo jipi ndako kitoko ba beta maboko nzoka nde yote mwasi alibusu kwa kuta na yo fo 6 mois on dirait la ngana mfula bazaliko mobala zoko sa kotindo poto na voyage nzoka nde pasala mugulu na sima mobali mombokuta na kelo kwa neti likama nyonga na zepo so polele foza na mobalo ya yo azala piaker nani miso bolingani vrai zana kimena na libale za kolia kitoko te ya solo maloba mobali kasi ekotaka na motema ta misi la pamba mabunde ekobima ya solo maloba mobali kasi eza esengo ata na litoko bomona ko bokomi éponge nazoba na yo wana pelo bisolo oh mama apesa conseil sérieux eza bien mobala malonga soka uti ya tellement bana dudu boye zwa 100 francs mwana soki lobi ma député pa baninga mais ba bete bikoka baninga ezate kabela mwana ka 100 francs somba bombo ntango bana quartier ba l'hôpital kabiyanga bitiku ya omona bandu bete so ekokote babike papa banga sombela ke biscuit omona mwana ka moni choko beti papa banga pecho biscuit te omoni okomisi mwana autorité banda mwana kokoma nonne ke bana makambo omoni mwana desa obotoli bibala beta pare futu na wine balinga mwana desa na mibala ba cigarette makas na ya tumba omona mwana basombeli secret mwana sisa na secret mobimba te na capitale mama na moko kolo mama katino secret soma ngalela kabaka ndete boye mama zokata secret mwana sasu na bière na epe pembe mama ndenge nini badi ko piye mwana yo moko kolo mwana piye mwana bongo so ba piye libanga focha na ya nani peut-être na nguna be olo bi bien passe le te makasi webi vraiment n'habiter na loba nini on est sibino to la pete base 2022 ekenge zoba zate salela mayelo nzamba pesa yo e bandeli ba koyina yo metango simba ba kocho na société musa to sala yango ya biso to benga mela malema bitito koma na rond point zoba zalakate mutabanda na kateta zalakate bandeli comme ne bandeli to koma na sikobete lango tolo tango ndefu. Merci beaucoup, Philippe Chan, on te retrouve à beaucoup de Colanda. Invité la discussion ya mokolo ya lelo ya bengam na kombo ya pasteur John Dité a pété. O esika ne ça toujours pas pasteur John Dité zora toni, pas pasteur Dité zora maté oyo e consola kabiso o ezongisa kabiso. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci. La confiance et fidélité oyo bo pesa biso na sabino s'abonner massivement au Kozala Décité. Mais elle aura toujours déjà au s'abonner à la chaîne Nabiso. Merci au s'abonner Beta CPRJ TV Live pour KTG News TV Live au Kozwabiso en direct. Merci. La confiance et fidélité. Bye et à la prochaine. Force de frappe, de vécu. Oh!